anyway Alvin totika bango ba mekanzoto moni bato bazalago balingi ko mekanzoto ba mekanzoto likambote bako yokango bako sentir nani Moïse aza na kosi ya Yuda na kati na Jésus Christ de Nazareth avandi kuna soka sali bango bako situka boye kope kufi kopo wana tosopeli yango mai e osimba te mai ya frigo tosopeli kopo wana boni marche na ya église na yo moko ne ozo komisa église ya Moïse Mbiye bon ya yo moko na dinga de to bima prison ko ya banimba ya susi ngai yanga na lingina lobela ngo te leleza ka journée ya Moïse Mbiye mais pe pa na ngai naza na baction ya lelo toza na veiller chaque fin du mois tozala na veiller yaka na yo lelo na yeko lobela ka Moïse Mbiye programme ni boza na église ezaka ka ndenge tozalaga ngalelo ezaka Moïse Mbiye botika nga batika bayo lobake na ye ko sala publicité église nanga na sima kombo ya Moïse botika soki publicité nanga na roya na futi soit na kei ba TV na futi na sali publicité lelo na ye ko lobela Moïse Mbiye oyo ko lobela Moïse Mbiye ozo encourager na mabe asali mabe mon côté asali mabe atikala ko violer nyonso wana bazolo beza ya lokuta ba photo peza ya lokuta nyonso wana na tiaki yango na ordinateur eza ya lokuta eza ba montage eloko moko eza te il paraît que yo pe na ba téléphone no ba bilo mo nineza toko vérifier ba photo ya basi no mama Claire nakanga même te mama Claire ayebi téléphone nanga yango côté Facebook yango mettre ngana côté mususu yango yo okanisa eza nini mais na galerie o nini papa mais yo kala kande awa ko tunanga makaso prophète tika biloko wana prophète yo kaka ko siba bino ne buzo yiba ba téléphone ya basali ya nzambe bino te prophète dozo dans une image de quatre oh prophète kutu ko zonga wate prophète dozo c'est les confirmer te dozo en direct prophète